Lobaka, lobaka. Bango bakobetaka bino. Papa, mbote. Mbote. Ovandaka na quartier oyo? Navandaka na commune ya Makala. Ovanda commune ya Makala? Ya. Oza zoba to oza ndoki? Naza ndoki, naza ndoki. Oza aventure, oza zoba to ozanga mayele to oza ndoki? Naza ndoki. Ndoki ya ndenge nini? Nga nayaka na nga te, me batindaka nga. Obi papa, obi oza nani? Naza ndoki. Ndoki ya ndenge nini? Napumbwaka. Ozobangisa bato to nini? Nabangisa te, me nga batindaka nga. Nga nanu naya te, nga nanu naya te, monsieur na bato. Yo na olia musu na bato? Ya. Yo oza nao na stage, ozopumbwa nano? Ya. Sikoyo awa okomi ndenge nini? Nakomi, nakendaki Kapingi. Ntango naye boye, nabungi, napumbwe, nadini na mai ya Kayamu. Namata boye, mbwa akangi nga. Bayaya na nga bakotisi biso nga na kati ya ndako. Na camping okende osala? Nakendaki pa Mayek. Osala nini? Kozwa mbongo. Okende oloke te? Ate, nakende oyoke te. Mais yo olobi opumbwaki, okende ozwa mbongo ya kopumbwa. Mama leki baza ndoki? Eh. Donc oza yo moko ozoloba ke oza ndoki? Eh. Bosalaka ndeni mpo okóma ndoki? Na apesaki yango? Ya bebe, ya mamuke, ya igo. Yo oza na bandoki misato mbala moko. Bato bapesi yo ndoki 3 mbala moko. Eh. Bayama moke na bavandaka? Na Ngudibaka. Bango bapesaka bango na kati ya libumu. Bapesaki yo na kati ya libumu? Te, bapesaka bango. Bango bapesaki yo na nini, na eloko nini? Na mbila na eloko te, esika mbila moko wana. Nalobi ozokosa bato to oza mpenza ndoki ya solo? Naza vraiment ndoki ya solo, vraiment. Zela papa, ozo kokosa to oza ndoki ya solo? Naza ndoki ya solo. Eza le mosusu mpo babeti yo te? Te, mpoyo babeti nga te. Molia yango bo macho, tali biso ya Chantal, bamona. Te, alobi awutaki pa mama leki. Te, batindaki ye mission awa. Mission oyo ya kosala ezalaki nini? Mission naza kosala awa, makelele. Aza na mposa makelele, loba. Nayobi ya batinaki ngai awa ya batindaki ngai awa baya mama, baya beveni, naya kota ye soki azobela. Nakende oyebisa bango mpo baforce ye mayadi akufa na taba na bango ya bonane. Olobi nini? Taba na bango ya bonane. Taba banani? Ya bango bayama moke. Boza bandeko na bato yango? Toza bema mama moko. Moto batindaki oyo ya kotala, boza bandeko na ye? Bongo oyo ata moto ya bato boyebani te, oyo ya kotala ye ndenge? Essence etikaki moke, engaki. Mama, mbote. Mbote papa. Ah, toza na commune? Ah, toza na commune ya Makala. Commune ya bandoki? Eh, commune ya bandoki papa. Ndeko, boyebi ye? Papa, toyebi ye te. Na butu tovandi kaka boye, tomoni ba 0 heure, tovandi kaka, tomona kaka bembwa na biso kuna azolela. Ta tomoni mbwa azolela. Soki mbwa aleli aye, mbwa akoti na lopango. Soki mbwa aleli, mbwa akoti na lopango. Nzoka mbwa amoni ndoki, azobelela mpo bato babima. Biso mpe tozoyeba te. Ntango tobi totala boye, mbwa azopota na ye makasi. Tokangi ye mutakala, pantalon biso moto olatisi yango. Totuni: "Outi wapi?" "Oyo nayaki mission moko awa na balabala." "Owasa oya kosala nini?" "Oyo nayaki epa mwana mobali moko awa na se Bienveni." Mama, na balabala yango mpe boza na motu kombo Bienveni? Toza na mutu kombo Bienveni. Ye moko mpe ayebisi biso Bienveni ya mobali te, ya mwasi. Normal ndenge alobaki, ya mwasi te, ya mobali. Ntango totiki ye, tobike yo moko mpo abienvenu biso, otika na nsima. Abandi mpe kokende, tolakisi ye porte oyo aboyi porte tolakisaki ye, alakisi ka ndako ya babienvenu. Ntango toko mpo babienvenu, tobeti porte, babienvenu babimi. Abandi koloba: "Batindaki ngai na ye kotala yo, soki oza maladi bongo na mvute yo, nake koyesa bango baya mpo bakokufa ndenge oza boye. Si tokanga daya maboko na bachaînes, makolo na bachaînes, tozela kaka ye akufa." Yango toye kotala soki aza maladi. Malgré ndenge azoloba wana, ngai mpo na ngai naza convaincu te kaza ndoki. Mpo na ngai namoni leko ale mosusu bobeti ye mingi, babougie wana bozikisi ye nde bopesaki ye maloba banoloba. Kutu te, tobetaki ye kutu te. Ye moko abandi koexpliquer. Ntango ange kolakisa mpe babienvenu, nde yango tomonaki epa ndoki aso tondi kobeta ye. Bato mpe bayebele na butu wana, ye moko ayi babeta ye te. Andi kotanga ndenge ayelaki awa, ndenge awutaki so Kampindi, essence esili ye, babwaki ye na mai na nde mbwa azolanda ye. Nde yango wana kindoki na ye. Yango wana kindoki na ye, papa, mpo makambo nyonso atalisi biso na bato azolakisa normal. Oui mama, yo nde bienvenu baya koluka? Te papa, ngai aza semeki ya bienvenu wana. Tofandi boye, azalaki na pongi, bayelamusa ngai, mbwa na biso akangi ndoki. Likambo ekamwisanga na makasi, mbwa akangi ndoki papa, elekeli nga makasi. Donc mbwa akangi ndoki, donc mbwa akangi ndoki, atangi na nkombo ya mutu ye mwa mobali oyo. Eloko toconfirmer kaka, ndoki ya solo, mpo atangi nkombo ya mwa mobali afei na biso, mpe alakisi lupango afandaka. Elekeli biso. Bokozwa ye te, bopesa ye bapasteur basambelela ye, azonga te? Papa, tobona biso te, okozwa okende église. Sikoyo toyebi ye te, ata ndoki akwei kokweya, toyebi ye te. Toyebi ni famille na ye. Tosi mama, tokende église ezala te, kokende prière, faut famille na ye moko bakende prière, eza biso te.